Mbote, mbote bandeko, ngai wa bino Zikoti Mayuma Tembo dia Mwanda. Mama na ngai azwa misolo bongo na etuka ya Bwende, tata na ngai azwa lisolo bongo na etuka ya Kindamba, yango wana ngai nazali Bwende Kindamba. Ya solo bandeko, bobomeseno toye kaka kotangela bino bakulu batatu. Bakulu batatu, bakulu batatu oyo solo bongo mpena alongi akongo nde makandala nde mwanda nsemi asila bongo kokoma na mvula oyo na mvula oyo mokolo ya 26 na 12 na mvula ya 1967. Kedikaki beni bapangi tuzi tanga dia kalumbukia kiki tuzi kulutangela bakulu batatu da sonu kwa kwa longi akongo ne makandala ne mwanda nsemi mumvu mulumbukia kukinsasa mulumbukia makumole nana ngonda kumi na zole mvua funda dimosi nkama nkama vua lunana ye nsambodia kedikaki bene bampangi nkumu ya mani ntangu ya vyoka twakulutangila kapu kya nzole mikolo elekaki ya suka totangelaki bino mikolo eleki totangelaki bino na kapu na biso ya mibale na eteni na biso mibale totangeli bino batata bampungu tulendo kasi solo bongo mpena lelo tokokoba wapi esika tokotangela bino lelo nzambi ya kongo mu afelika nzambi ya kongo mu afelika evo nzambi ya kongo mu kacopa kacopa oyo elobi bongo solo mboka ya moi. Mbala eleki ya solo bongo tosukaki na bilumbu bitatu landela mfuilu andi mfumu Kimbangu wa yantika kukimonikisa kwa milongo ki miandi bangunza kulowa kubujala kulokolama ye kumanyanga. Bongo lelo solo bongo bambuta na biso tokotatama na solo bongo mpena kotanga Nzambe ya Kongo mu Afelika kuna mpe esika wapi tokomeka kolimbola malembe malembe. Kasi yambo te to tatama na kotanga, esengeli toyoka na moyimbi oyo moto atukeba Luzaya awuti kosalela biso. Matondo. Matondo, matondo, bakuta na bayaya ya solo moko mpena bokomona ete banzembo oyo natika yango mobimba te, nakataka yango pamba te mbuta Luzaya Tukeba akomaka banzembo oyo mpe atielaka biso. Esengeli na biso mpe ntango ka ntango tolukaka ndenge nini tokoki kozwa yango na lolenge bongo tofuti mwa lomeya tozwi yango ya mobimba. Ya solo ba oyo basepelaka mingi na mbuta Tukeba, balingaka banzembo na ye mingi, bakoki kokontakte ngai wapi esika ngai nakokutana na mbuta Luzaya mpo ete atindela bino soit ba CD soit atindi bino ba clé USB na banzembo na ye nyonso. mwa meya epesama mpo ete ye mpe akoka bongo kokɔtaka studio mbala ebele mpo afutaka mpe azwaka mpe mwa lisungi na mosala oyo asalaka. Ya solo mingi bakanisaka ye te, kasi esengeli na ntango ya ntango soki bomoni nzembo na tie bosepeli nango boluki nga ngai na kotuna ye soki apesi accord ya motuya ya mbongo totieli bino solo bongo mpenza na ISB totindeli ye mbongo pamba te akoba mosala mpo toza na posa ya baclip mpe oyo ya bunduli ya Kongo esalamaka ezosenga mbongo na bastudio boyebi sikoyo ba webcam to ba ba webcam ekomi eh, ekomi solo bongo na motuya mingi bato mingi bakomi kolinga kaka kosala ba video to ba clip avec ba webcam mpo yango ezalaka na ba image ya solo esengeli na bino bosunga ye bosunga ye na mwa lomeya pamba te asalela biso mpe biloko ya kitoko na nzila Kongo to mpe na bunduli ya Kongo. Kedikaki bene bampangi vo luzelele yika mambuta luzaya tukeba mkunga miani mikavanganga dina dia mbote lwa kota mukalasani ya biza ye monongi na kota ikalasani ya biza kwa yandi kidivo mwampata ilenda, ilenda monika kidivo kakulutula mu, mu, mu nsabi za ISB mikunga miani mia wonsono bikavanganga ya mumfutulu pe kisalu basendanga kamoloko semu diodio nge tukululomba vuluzolelo kuluyikama lukota inkalasani ya biza kwa monomono ngina kota ikalasani kwa biza kwa yandi evo ngina kulukotisa munkalasani ya biza yandi kibeni kilo kalutu kalutui kila mikunga miani mayonso no kansi lufetiza yavo mbuta kasala nga kisalu kya mpamba ko ukota nga muzi studio uvanga mawonso no ukota nga zolele vanga ziklipe mbongo kavuyedi mfunu mbongo kavuyedi mfunu Ya matondo bambuta ye bayaya na yango wana imutatamana mfeti va na balabala ya mazikwa ya ku Belgique na ku France kilivo lwendanga esengeli na bato oyo bambuta na bayaya oyo bazali ya solo bongo mpenza na Belgique to mpe oyo baye Belgique balingi kokota zikwa esengeli na bino boya na Matonge na metro Matonge porte de Namur na porte Perenam esika wapi bino bokozwa na chaussée de Wavre numero 78 bokuta na zikwa Mbanza Yenge kya lumingu kya wonso no muntangu ya kumi na te muntangu ya kumi na tatu ye ndambo mokolo ya misato mokolo ya yenga nyonso esengeli na bino boya na ntango ya zomi na ndambo ti ya solo bongo mpenza na ntango ya zomi na misato na ndambo esika wapi bokolanda malongi mabunduli ya Kongo epesameli na bato nyonso na bayindo nyonso mokili kasi mindele te epesami kaka na bayindo nyonso ya mokili mobimba ya matondo voluzolole kwenda ku France soki bolingi bokende solo bongo mpenza na France esengeli na bino bokende na 1 rue Constantin na Vitry-sur-Seine Na Vitry-sur-Seine esika wapi bino bokozwa ligne 8 na metro ligne 8 bokiti na Liberté solo bongo mpenza soki bokozwa bis Lunati moki Kongo Lunati transport en commun Lunati transport bokozwa solo bongo mpenza bis RATP Lunati lia Nkama Lunana ye samba nu Nzila ya Villejuif Louis Aragon Esika bokozwa bis 186 bozwi direction Villejuif Louis Aragon bokita na rue de la Baignade esika wapi bino bokende nsense bambuta bino bokende na rue Constantin numéro 1 na Vitry-sur-Seine na salle Mongania Mongania esika wapi bokende na zikwa na biso ya France zikwa na biso ya France oyo ezwami solo bongo mpena kuna pa ya ziko na biso okutana ba mbuta mbuma mbuta mbumba azalaka mpe kuna na ziko ya France bokutana na ba mbuta Kongo mbuta Kongo nkembo mbuta tembo Kongo bokutana na ye kuna ya solo bongo mpena bokokutana na bambuta na baya ya nkuka bokutana na baya ya nkuka bokutana na bambuta nsiri bokutana na bayaya na biso mavinga esika wapi bino bokutana na bayaya ya maimona bayaya bongo na bongo ebele ya ya bukaka esika bino bokolanda malongi mabudu ya Kongo bakopesa bino mpenza oyo esengeli mpona kokumisa baye ba biso moko. Matondo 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 bambuta na bayaya matondo na yango wana tolingi kotatamana kaka kotanga mokanda na biso esika wapi mpenza tokozwa malongi makedika esika wapi tokozwa bakulu batatu tokotangela bino oyo bazali bongo mpenza na Kintsaku na oyo bazali na Kimpanzu na oyo bazali na Kinzinga. Esika wapi biso tokosuka wana, pamba te tokobalola mpe mwa mingi. Kobalola nde ezokozwa ngonga, kasi esengeli na biso tobalola mpo bayi mboka bazwa bwanya. Toza na hein, toza na Afelika Diampa Dina Tungwa, Afrika ya sika oyo ezali kotongama, ezali na Bakongo, ezali na bato ya Bengela, ezali na bato ya Kabangu, ezali na bato ya Kivu, ezali na bato ya Tshuapa, ezali na bato ya Mongala, ezali na bato ya Kasai, ezali na bato ya Katanga, ezali na bato ya Ubangi. Esika ya bango mpe esengeli bazwa bwanya yango. Tozali kobala na mangala pamba te ekota na bamboka nyonso wana ya matondo. Bambuta na bayaya, esengeli na bino boya na Bunduli ya Kongo, bozwa bwanya, nsima oke kosalela yango na etuka ya Kivu, oke kosalela yango na etuka ya Ubangi, okoki kosalela yango na Kabangu, okoki kosalela yango na Bengela, okoki kosalela yango na Kasai, esika wapi nzembo na biso boyokaka, Afelika Diampa Dina Tungwa ya matondo. Esengeli tolata maneti pamba te tozwa nkokoso te na maye tozali kotanga. Nzambi, Nzambi ya Kongo mu Afelika, ne mbumba ne Kongo kalunga yene mpungu iba batata bampungu tulendo bena kukayengele. Ne mbumba ne Kongo kalunga ye ne mpungu iba tata bampungu tulendo bena kukayengele. Ne mbumba, nayebisaki bino, Nzambe, donc ya mayele, ya nguya, ya mayele. Ne Kongo kalunga, Nzambe ya bolingo. Donc ne mpungu, Nzambe ya nguya. Ne mbumba na lolenge na lokota la bapaya, ne mbumba, Dieu omniscient. Ne Kongo kalunga, Dieu omniprésent. Ne mpungu, Dieu omnipotent. Solo bango mpenza na bakulu batatu oyo esengeli na Afrike mobimba bayekola. Biso totie bango na Kikongo, bino mpe bokoki kotia bango na minoko na bino esika nyonso bozwami, mpo mosala na biso eseli ke bato nyonso bakumisa baye ya bango na ndenge na biso Afrika, mpo yango nde moto etombola biso, yango nde elongola biso na bowumbu. Kuna kuna, mosika mosika, na mokanda oyo tokotanga, esengeli na biso tozwa bimpwanza boni mpona te tolonga ya solo na bitumba oyo tozali nango na baimperialiste, na bandungi. Boyebi bandungi soki banani? Bandungi bazali koya bato oyo bainfiltre, Bainfiltre balongwa na mboka na biso. Esengeli na biso topesa malongi oyo, topesa malongi oyo, tofongola bato miso, tosenga bakoko na biso baya koyikama biso, pamba te tobwaka bango, pamba te koyikama eyakisi basangana na biso na bitumba oyo, baya kosalisa biso mpo tolongwa na bowumbu oyo tozali na yango. Tozotatama na kotanga esoko bongo mpena. Soki tokoti esika oyo tomoni fo tomeka mpe, mpe eza kotinda biso toloba, esengeli toloba muki Kongo kya nkulu na yango na bambuta. Esengeli na bino bosabone massivement mpo masolo ya kitoko ntango ozolanda yango, lifuti nango eza kaka dobika, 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 sonama, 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 fina, fina, fina esika na ya rouge, osabone. Ezali nango ya ofele, osabone, pamba te bakolo bato batambusaka YouTube bamona te ya solo bongo bosepelaka ntango bolandaka yango. Mpo ngai mpe, bakanga ngai te, mpo bato mosusu mosala yango kobundisa kaka bachaine ba YouTube ya bato mosusu. Na yango wana esengeli na bino bodobika, bodobika, botya ba j'aime ebele, bodobika, bodobika, bodobika. Dobika elakisi kofina wana nde bofinaka wana na Kikongo. Dobika, dobika, dobika. Lusonama elakisi bosabone. Lusonama, lusonama, lusonama mubimpa bya tembo dia mwanda mwana Kongo weti Kongo dila Kongo diandi muki Kongo kya nkulu mbemba ya kele boke lwanga vo mpungu nuni yayi idimbu kya tata Nzambi mu kadulu kya lendo. Mu Kikongo, na Kikongo ya kala, mbemba ezalaki kobengama solo bongo mpenza mpungu. Mpungu nuni yayi idimbu kya tata Nzambi mu kadulu kya lendo. Nuni, donc mpungu ezali ndeke. Ndeke oyo ezali elembo ya tata Nzambe na ezaleli na ye ya bokasi banso, bokasi bonso. Donc toyei koliwa mpungu, soki oke na Katanga bakoloba mungu. Donc elakisi kaka lendo, nguya, Oyo na monoko ya français babengi puissance. Donc ezali ndeke. Ndeke wana ezali aigle. Bomoni aigle monene wana, aigle royal, aigle monene wana. Yango wana ne mpungu na kikongo. Na teye unu mbemba yibokelwanga vo mpungu mu ndinga ya batabwa kukatanga. Moni na tina lelo ndenge nakuti oloba na ti lelo ndeke wana mbemba babengaka yango kaka mpungu na munoko ya batabwa kukatanga. Na katanga kuna na batabwa bandeko na biso batabwa nazo tia yango elembo bandeko na biso ya batabwa babengaka yango kaka ti lelo ne vo mpungu, babengaka yango kaka mpungu kukatanga. Basambilanga tata nzambi wu babokelelanga vo kabezia mpungu. Basambelaka tata nzambe oyo babengelaka ye kabezia mpungu. Elingi koloba ke basengaka kaka nguya oyo ya ne mbemba, ne mbemba zulu, donc aigle royal. Munkumbwa mpungu vo tu mekene mukatula pe buna nkumbu yoyo yeti kitu kwa mpu mungu. Na kombo wana ya mpungu soki tolongoli pe to moni ke ndenge solo bongo pe na kombo wana ye kobaluka mungu ndenge na toloba kalakala te awa. Inkumbwa tata nzambi mu Kiswahili, yango wana kaka kombo ya tata nzambe na Kiswahili. Marie Kiswahili eza monoko na biso te, eza eloko moko basali yango de toute pièce. Balulwa muzunga kya Kasai basadilanga nkumbwa ne mbumba mubokolela mubokelela tata nzambi nsemi ya zulu ye ntoto. Balulwa bandeko na biso balulwa na zunga, na zunga elakisi na périphérique, na zunga, zunga kya Kasai, na périphérique ya Kasai to na nzinga nzinga ya Kasai na li. Soki bo balolongo na lingala meza na kikongo to na baluba babengaka mujinga. Na nzinga nzinga ya Kasai basalelaka nkombo wana pe na ne mbumba mubokolelo ya tata nzambi ya nsemi ya zulu, tata nzambi mokili ya likolo na se. Bisi Uganda mpe basadilanga nkumbwa mbumba evo mpe mbumbi mubokelela tata nzambi ya nsemi baboye bya bio. Bango mpe ya solo bongo na Uganda basalelaka mpe kaka nkombo wana ya mbumba mpona kobengela tata nzambe. Bango basalelaka yango na ndenge ya mbumbi mubokelela na kobenga tata nzambe oyo nsemi ya baboye bya bio oyo mokeli ya nyonso mpe na manso. Ku Gabon kwena ye vata dimosi di bokwanga vo Kongo dia mbumba. Na Gabon eza na mboka moko oyo ebengamaka solo bongo mpenza Kongo dia mbumba. Muzunga kya Equateur be na ye mbanza yimosi yibikwanga vo mbumba bumba. Wana na kena sikoyo na ndenge bato na biso ya Equateur babengaka bumba. Ok, biso ba Kongo tobenga bumba. Eza pe na Equateur esika wapi basambelaka nzambe moko babengaka ye solo bongo mpenza mbumba bumba. Bangala kutandu mukanda dia bapoto ye bangombe bavovanga vo nzambi isambilanga bakulu bawu nkumbwa ndi akongo. Soki okei epai ya bangala kuna, na bapoto to na bangombe, esika ya pokomona bango balobaka nzambe na bango, bango basambelaka bakoko na bango bazali kosambela, ezalaki mpenza nkombo na ye akongo. Yimosi munkumbu za nzambi isambilanga bangudi za nganga mu ngipiti na kongo ka isavo na kongo ka. Na yango wana ezali kaka pe solo moko na nkombo oyo nzambe oyo bazali kosambela bangudi za nganga, les grands prêtres na Égypte, ngipiti Égypte, baza kosambela solo bongo i na kongo ka isavo na kongo ka. Donc na kongo ka oyo elakisi, oyo elaki, elingi koloba solo bongo pena na kongo ka. Kuzambi ye kukatanga kwena ye balunda bavovanga vo nkumbwa luvila lwau i tukongo isavo tu kongo. Ezali na Zambi pe na Katanga pai balunda balobaka ete kombo ya luvila na bango ya etuka na bango to ya clan na bango na français ezali tukongo, elingi koloba ete tu kongo en deux mots, tukongo en un seul mot, tu kongo en deux mots. Yimosi munkumbu za nzitusu ziluta wakananga muningu mulusansu lwa baluba Ikongolo, Kongolo, Isavo, Nkongo, Lo. Imosi moko mpe kaka na kombo ya luzitu, ya luzitu ya botosi nyonso, ziluta, ziluta waka na nga ezalaki solo bongo koyokana koleka, koyok, koleka, oyo ezalaki solo bongo koyokana koleka Muningu mu lusansu lwa baluba. Muningu ezali lokola ba melodie, Ezali lokola ba melodie. Soki okeyi pa baluba, okoyoka oyo bakumisaka kombo oyo ba, ba, eh, kombo oyo ya lokumu, oyo elekaka mingi koyokana na ba melodie na bango nyonso, Ezali muningu, eza melodie na ba melodie na bango nyonso ya na kati ya lusansu na bango, na kati ya culture na bango to bokoko ba bango ya baluba, ya ba, ya, ya baluba, okoyoka bongo nkongolo, kongolo, isavo, yango elobi ete kongolo na ndemo. Makinu makanda dia bambala muzunga kia bandundu masanisi na nga nkembo wa Kongo dia ntotela. Soki mabina oyo ya kanda na, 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 na libota ya bambala na périphérique to na, na nzinga-nzinga ya bandundu, donc zunga, muzunga na zinga-zinga ya bandundu bakumisaka sanisi na nga, sanisi na nga. Awa toyaka mpona koyekola kosanisi na yali lokola kokembela to kokumisa. Sanisi na nga nkembo wa Kongo dia ntotela, basanisi naka nkembo, ya, bakembelaka Kongo dia ntotela. Kuna kaka ba, ku bandundu mfumu abasuku ubokelelwanga vo meni Kongo. Kuna kaka na bandundu, na nzinga-nzinga ya bandundu, mokonzi ya basuku abengamaka solo bongo pena meni Kongo. Meni Kongo ezali lokola mani Kongo, donc moto oyo azo komanye ba, ba énergie nyonso ya, ya Kongo, yango babengaka ye meni Kongo. Meni Kongo na bakongo mosusu babenga, biso mpe babengaka meni Kongo, mais na bakongo mosusu batiaka mani Kongo. Biso tosalelaka mingi mani Kongo, kasi meni Kongo na mani Kongo elingi kolobaka eloko moko, moto oyo asimbi ba énergie vibratoire ya bakongo. Donc kuna mpe na, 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 na périphérique to na nzinga-nzinga ya bandundu, basuku ba, ba, babengaka solo bongo mpenza être na bango wana mpenza oyo ya puissant wana to mokonzi na bango wana puissant wana, oyo babengaka ye meni Kongo. Tokoti na 15 makanda ema mabangala kutandu ma, baekolo oyo na bangala kuna na, na likolo ntandu na kikongo elakisi le nord, donc kutandu dans le nord, na likolo kuna ndenge toyebi na lingala, lokota la lingala elobami na likolo kuna. Mutomba bosamba batomba bo, bokono bokone babokoka ye balokola balokolo bavovanga na teye lumbu kiaki bauki benivo ndinga yi basisila bakulu bau nkumbwa ndinga lus, losi Kongo isavo losi Kongo. Soki tokei na baekolo oyo kuna na, ba, na bangala kuna na likolo, batomba bosamba bantomba bokone babokoka ye balokolo balokalo balokalo balobaka ete bavovanga tina mokolo ya lelo, tina mokolo ya lelo bango moko mpenza munoko oyo batikela bango bakoko ba bango bayambo babengaka yango losi Kongo isavo losi Kongo en deux mots. Voilà mbuta bayaya tozokende tolakisa bino na mwa awa natyango emonana malamu natanga na liboso nitu mpanzu mwela nsaku mpeve nzinga muntu. Omoni awa toza na muntu na kati ya muntu ndenge nabaka na ebandeli na bemission na ngai ebandeli okomona nsaku, nitu mfumu nsaku nitu, mpeve nzinga mwela nsaku bulumbisi mpanzu nitu. Donc la science ezali kibomoto, donc la science donc ezali na kimpeve, mais sikoyo na musuni na kimutu, donc tokobenga ye mpanzu, mais na mpanzu wana sikoyo ezali nitu. Nitu wana ezali lokola ba matière. Sikoyo bango soki yo ozwi makambo na, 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 na kimpeve, soki ozwi makambo na kimpeve, ali sikoyo makambo wana ozwi mayele wana oyo ozwi oye nango pa ya mpanzu, mpanzu sikoyo akosala nini? Akomaterialize yango. Ozomona akomaterialize yango. Awa toza na mwela. Mwela eza nsaku ndenge na bayi ke ezali molimo ya tata Nzambe oyo ezokamba yo. Donc eza na matière, eza motema, kasi na kimpeve eza mwela, na kikongo na ba français babengi âme. Diamatondo eza na kati ya mutu, na kati ya mutu. Toza pe mosusu pe kuna tokomona pe na bonzambe, na bonzambe okomona flèche oyo ekiti na se. Diamatondo. Mpeve mwela ye nitu itatukia muntu. Mpeve mwela na nzoto, donc molimo, âme na nzoto, yango wana nde mutu. Yango nde misato na mutu, oyo ezali na kati ya mutu. Tokomi na, tozotanga kaka ntango nyonso kapu na biso ya misato, tokomi na eteni na yango ya 16. Muzunga kya mai ndombe kwena ye mavata mabikwanga vo kongolo ye bukongo isavo bukongo. Eza na zunga na périphérique ya mai ndombe, esika wapi mboka moko ezali kuna ebengamaka solo Kongolo na Bukongo, isavo Bukongo en deux mots. Na tokomi na zoni, na zomi, na zomi na sambo. Bangala babingi kutandu be na ye nkumbu za iyala Kongo ye Okongo. Bangala mingi nsense bambuta na yango wana esengeli tomela mwa mai po tobongisa nzela oyo mopepe ezali koleka. Matondo, matondo, tolata mwa maneti pamba te tozwa nkokoso te na maye tozali kotanga. Na bangala babingi kuna bantandu mpenza bazali mpenza mingi kuna na bangala na tandu dans le nord, oyo bazali na bakombo ya Iyala Kongo na Okongo. Sikoyo bambuta na bayaya tokoti na kapu na biso ya mine, esika wapi tokomona nkumbu za kintsaku. Nkumbu za kintsaku, nkumbu za kintsaku mpona bamosusu. Sikoyo tokotanga nkombo oyo ezali na kintsaku. Kintsaku ezali lokola oyo na bonzambe. Soki oyoki nkombo na yo awa, yebaka ke mwa ekabo ya kintsaku eza kati na yo. Mwa limemia ya kintsaku eza kati na yo. So nasisi kotanga awa nde tokomeka kolakisa baboti bayebaka ndenge nini bakoki kosunga bana soki baluvila na bango ezokomonana awa. Soki luvila na yo to nkombo na yo ezokomonana awa na kintsaku, kintsaku eza bonzambe, yebaka ke mwana to mbuta oyo azobotama, oyo ozomona ye azokokolisa mingi bonzambe, yebaka ke ezali solo bongo. Soki omoni yo ozolinga otinda ye nzela mosusu, ye azokende na ye nzela mingi ya kimpeve, alors esengeli na yo omeme na Burundi ya Kongo mpo akoba makasi na bonzambe wana. Na bonzambe wana, ntango azokoba na bonzambe wana, ya komona makambo ebele oyo ya wana kolakisa sikoyo pai ya bato ya kimpanzu, mpo bato ya kimpanzu bakomisa yango elata nzoto. Matondo bambuta na baya, esengeli na biso tokoba kotanga pamba te yango nde toyelaki awa. Mbuta nimi wakwela mama nzinga nkuu. Awa natelemi moke parce que bato mingi ntango bazoloba, namona yango na ba media partout, bisika nyonso bazoloba nzinga nkuvu. Ezali bambuta na bayaya, ezali mbeba moko monene parce que mpona nini? Pamba te nzinga nku, nkombo nyonso oyo bapesaka na mutu ezalaka na ba énergie nango, ezalaka na visu, ikala ngai visu, ezalaka na ba énergie, ezalaka na ba puissance nango. Nzinga nku, Bato mosusu babalela yango nzinga nkuvu, or que mindele baprononsa yango nzinga nkuvu parce que bango v baza koprononsa yango w, kasi na biso bakongo ezali nzinga nkuwu. Yango so boke na mbanza kongo bokomona yala nkuwu, nzinga nkuwu, yala nkuwu. Esengeli bosalaka keba esika wana mpo bokokolanda makambo oyo mindele bapesi biso te, masapo na biso to lusansu na biso, kikulu kieto, histoire na biso, biso moko nde fo tosala yango. Meme soki eza na bambeba, biso nde moto kobongisa yango. Tokoki te kolanda histoire to lusansu to kikulu. Donc histoire eza na kikulu, lusansu eza culture. Kikulu na biso mindele te bakoki kopesa biso yango, biso moko nde tokopesa. Soki tomoni eza na mbeba, tokobongisa yango biso moko, kikulu na biso. Nzinga nkuwu ezali nzinga nkuvu te, parce que otie nzinga nkuvu, nkuvu wana elobi nini? Eloko te. Soki otie nzinga nkuwu, yala nkuwu, nzinga nkuwu elobi makambo ebele. Elobi makambo ebele, kasi mazikwa ezali wana mpona kolimbola. Mpo ngai nakolimbola ntango mosusu nasali mbeba, kasi na mazikwa ezali pai wapi batatoli mpe na nzinga nkuwu wana elakisi nini. Mpo eza na maswekamo ebele, eza na mabombami ebele na kati. Esengeli na bino boluka boyeba nkuwu elakisi nini mpe eza nini. Ngai nayebi eza eloko, kasi bino esengeli boluka boluka boyeba nkuwu wana mpo na nini. Mpo na nini na Mbanza Kongo batie nzete ya la nkuwu, baye kopesa mfumu na biso nzinga nkuwu, kasi bino bobaleli yango nzinga nkuvu, kasi ya la nkuwu ti lelo ezali na Mbanza Kongo. Bomituna. Matondo bambuta na bayaye. Abuta nimi wakwela mama nzinga nkuwu, ye wabuta bana batatu ntsaku mpanzu ye nzinga. Ntsaku i mwana wa ntete yandi imbuta mubana bankulu nimi. Mukimbuta kya ntsaku mwatuka nkumbu ezi za kintsaku. Ntsaku azali mwana ya liboso oyo nkulu nimi abotaka. Na kibokolo na ye ya ntsaku esika wapi euta bakombo oyo nazali kotanga sikoyo. Kimbuta, kimbala, mbata, bambata, kota, kikota, bakota, unda na h na ebandeli. Okotanga yango unda, bokotanga yango mpe hunda, hunda, nevunda, kivunda, kiunga. Moni yango toloba sikoyo, omoni neti awa batie ki parce que ezosala mwa eloko moko boye. Wunda eza kaka kombo, kiwunda elingi kosala eloko moko, po wunda elakisi nakoloba neti kocreye. Donc kiwunda elobi mpe eloko moko boye, yango moni batie ki. Donc wunda ntango eza unda ndenge bakoma, me na kikongo otanga yango hunda, eza na h. Kihunda, muhunda, mbuta, mwatuka, muhunda, mbuta, mwatuka, lunda. Donc na likolo na muhunda nde esika wapi euta lunda, luhunda, kahunda, kiwunda, mbunda. Bambunda toyebi bambuta na so, bakongo bambunda bazali bawunda, vuhunda, wuhunda. Omoni awa naye ko awa bakaboli yango malamu mpo boyeba mpo na nini nazo koloba. Omoni awa bakomi vu, vuhunda, awa batie wu, wuhunda. Ozomona donc ba wu wana na banini eza na ba vibration nango, esengeli botiaka yango malamu na nzela ya mibale. Ntsaku imwana wa ntete muvumu kia mama nzinga nkuwu. Ntsaku azali mwana ya liboso oyo abotama na mama nzinga nkuwu. Mama ngunu, Entre parenthèse, mama ngunu. Mama ngunu pe azali moko ya biso ancêtre epai wapi. Bon, to wana eza pe makambo mosusu, tokeka ndenge wana aza ancêtre na biso liboso esika wapi mama ngunu abotama. Yandi imwana wa samba nzila ya landa baleke bandi. Yandi imwana wa samba nzila. Omoni mama soki aboti mwana liboso, elingi koloba ke moto apasola nzela ya liboso ya mama ezali masamba. Mwana na babengaka ye masamba. Yango balobi ke donc ntsaku i mwana wa ntete muvumu kya mama nzinga nkuwu. Ntsaku azali mwana liboso na libumu ya mama nzinga nkuwu. Yandi mwana wa samba nzila, ye nde mwana oyo apasola nzela ya mama. Tozoloba ngo ndenge esengeli mpo awa eza institut académique, bundu ya Kongo ezalaka, hein, académie des sciences. Yandi mwana wa samba nzila, wa samba nzila, mwana oyo apasola nzela ya mama mpo abima. Mwana liboso wana babengaka yango mona na bakongo, mona bakongo mingi masamba, yango babengaka masamba wa samba nzila. Elingi koloba ke mwana liboso oyo afongola nzela ya mama ya landa baleki bandi oyo baleki na ye balanda. Donc mwana liboso aleki apasoli nzela, nsima baleki baye kolanda na nsima. Na kotelema moke susu mpona mosusu baloba o masamba na bakongo toza na bafemine na bamasculin te. Mwana nyonso alataka kombo ya mwasi, mwana nyonso alataka kombo ya mobali. Bana biso makambo wana ezalaka te, bafemine masculin na bakombo ezalaka te. Wana eye na makambo ya mindele. Imukuma bambokelela mpe vo masamba wa samba nzila. Moni yango mpe ntina babengelaka ye masamba wa samba nzila. Nabandela. Nakobandela mpo na nini? Mpo moni awa alobi ke ye azali masamba wa samba nzila. Kasi azali masamba, kasi ezali nkombo na ye te. Omoni neti balobi ke sunda ezali mwana oyo abimaka na makolo, soki azobotama atiaka makolo liboso, ye babengaki sunda. Ezali azali sunda neti mwana liboso ya mama azali masamba, kasi eza nkombo oyo bapesi ye te, mais azali masamba po ye mwana ya liboso. Nzela misato, Nsaku i mwana wa teka butuka mwana wa tekela mubutuka tekela i vita evo yita idina bamvani na mpe nkumbu ya kumbu vo yota nimi vita nimi. Tobandela kotanga mpo tokende nango ndambu ndambu, tolimbola paragraphe par paragraphe. Nsaku i mwana wa teka butuka. Nsaku azali mwana oyo abotama liboso. Na Kikongo, teka elakisi ko précéder, hein? Ko précéder teka. Wa teka bazwi sikoyo lokola troisième, deuxième personne, troisième personne de, de deuxième personne ya troisième personne ya singulier, donc wa teka. Yango na bi wa teka butuka, donc abotama liboso. Mwana watekela mubutuka, mwana watekela mubutuka, mwana oyo abotamaka solo liboso, solo liboso, point. Tekela, sikoyo baye batie tekela, batie lokola para, nini, virgule. Ivita evo yita. Donc ndenge nauti oloba awa, wateka vita, non, omona, ezo, so boye awa botala mpe nkombo ya ya vita kiba mpo bopesa yango sens, fo bomona ndenge nazotanga awa, malgré eza makambo na ye te, mais nakotanga livre wana na ba mai, livre ya ya vita kimpa nakotanga yango na ba mai juin, kotanga wana nde nini na ye bandi koya. Ivita evo yita avec y, yita idina bamvani na mpe nkumbu vo yita nimi vita nimi. Lokola aza mwana oyo aprecedaki, na soko mwana precede na Kikongo babengaka ye vita, donc yandi wa viti dila, donc oyo aye liboso, donc ye, donc neti omoni soki bozosala, donc bozosolola likambo na moninga moko boye, moninga na soko azwi likambo yake liboso koleka yo, donc baloba yandi viti didi, donc anticiper ya, donc awelisi koleka koleka bino, yango bapesa ye kombo vita nimi evo yita nimi. Awa pe susu tokomona ndenge na bitekela, yango omonaka bateke, tobengaka bango bateke parce que batekela, donc bato ba précédaki ntango tozokita na mabele ya Kachopa, donc bango ba précédaki biso, bango nde babunda liboso na, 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 ba, na, ba, na, ba, nani babochwa, bango babunda liboso na bamochwa, donc bapygme, yango bango batekela, yango topesa bango bango batekela, donc les éclaireurs, bango bayaka liboso. Donc yango omoni bakombo oyo ezokokana, donc tozozonga wana mpona tozosansila kaka lusansu ya bayindo. Nsaku wakala ye nkailu wa bangula zindozi. Nsaku wana tokomi na nzela mine. Nsaku azalaki na likabo, likabo nkailu eza donc likabo oyo bakulu bapesaki, oyo tata Nzambe apesaki ye ya kobongola zindozi. Ndozi eza ba ndoto, mutu oyo ayebi kolimbola ba ndoto to bangula. Soki oloti ndoto ye ake, donc alimboleli yo yango, to na français a traduire yo ndoto wana, donc ayebisi yo maswekamu mabomba mi eza na ndoto wana. Ye sikoyo Nsaku azalaki na ba vision wana, azalaki na makambo, soki oyebisi ndoto na yo ayebisi yo likambo nini elakisi. Nkailu wa Kingunza azalaki pe na likabo wana ya Kingunza. Idina bavova muyandi vo Nsaku inkwa ntima wa velela. Yango alobaki na ye ke Nsaku azali na motema ya kosokwama, ntima wa velela, ntima ya kosokoma, motema ya kosokoma, motema molimo mosantu. Unatanga muntu mukota munkalasani ya biza ye mpeve ya batata bampungu tulendo imonisanga mantsweki ma zindozi. Donc azalaki na bampeve wana ya Kingunza, azalaki na likabo wana ya Kingunza, yango wana bazalaki koloba na ye ke Nsaku aza na motema ya bopeto oyo ememaka mutu na kokota na nkalasani, nazoyeba te na Na lingala ka na français yali kokota na nkalasani eza harmonie, kokota harmonieusement, hein, donc nkalasani ya biza, donc harmonieusement na esprit ya batata nzambe bampungu, esprit ya batata bampungu tulendu, donc le trinité céleste azalaki imonisa nga manso ekima zindozi oyo elakisaka mabombami ya bandoto. Kokota na nkalasani na lingala nazo koyeba te nkalasani, donc harmonieusement, donc na harmonie. Mpemba idimbuki ya ntima wavelela pembe ezali elembo ya motema oyo ya motema molimo mosantu, motema ya mosantu, motema bolamu ezali pembe, ezali elembo idina muvelela kwa ntima ntsaku yango wana mpona kosokola motema ntsaku mwatuka nkumbu ezi za kintsaku yango wana euta place wapi bakombo oyo ya kintsaku ebimela. Mpemba, luhemba, luhemba avec h, luhemba, lumvemba, mvemba, kimpemba, kahemba, kahemba boyebi yango bino nyonso to ekenda sango kuna epai wapi okomona bandeko na biso ya bakongo oyo baza na ngambu kuna na oyo baza na ngambu oyo, oyo ndenge bamindele bakabola ndambu ya Kongo ya Mpanga Langola na ndambu ya Kongo ya Kongo ya Mulaza Bandundu. Ntsaku wakala ngunza, Ntsaku azalaki grand prêtre, donc ngunza munene. Nganga Nzambi grand prêtre. Mbikudi, mbikudi donc moto abikolaka na lingala boyebi bino nyonso mbikudi aza nani. Mu nkumbwa Nzambi ye na mu ngenda, na kombo ya Nzambe oyo ezali na ngenda. Ngenda ezali omoni moto oyo aza na bapete ya makasi koleka, donc azalaki supérieur na kombo ya tata Nzambe oyo eza na, eza na bapete, bapete ya kilo. Ngenda na kikongo elakisi ba grade, donc toloba ya nganga Nzambi ya bonganga Nzambe yinata yikanata na bonganga Nzambe oyo ya mema mwatuka nkumbu ezi za kintsaku na bonganga Nzambe oyo ya mema place wapi ebimela bakombo oyo ya kintsaku kinzambi manzambi moni bakombo wana so babike kinzambi, donc moto aza na bonzambe manzambi oyo ya Nzambe, donc ewuta na qualité na ye wana oyo azalaki nango ya epai ya ntsaku oyo azalaki nango ya bonganga Nzambe, esika na nde bato ntango oza na bonganga Nzambe wana makasi bazomona yo oza nango, oza na biloko wana makasi bakopesa yo kombo kinzambi manzambi, omonaka ba manzambi bazalaka mingi. Sokoki na nini na motoba na nzela na biso motoba muki kongo kia nkulu na kikongo ya kala bana banekongo babokelela tata Nzambi vo suku dieto na kikongo ya kala bana banekongo bana ya tata Nzambi, donc bakongo to bayindo nyonso na mokili bazalaki kobenga tata Nzambe vo suku dieto, bazalaki kobenga ye ete suku na biso, suku, suku na biso, suku na biso. Nayebi te soki na limbola suku awa soki elakisi nini. Omoni soki oza na pasi monyokoli mindondo makambo ebele ebele okota na suku. Suku eza lokola terminal place pena okota pena na yo moko, donc esika pena okomi pena yo moko sikoyo omizongisi na kati na yo moko. Oyo biso bakongo tolobaka vutu kisamu ngeye kibeni, donc okomi na yo moko, donc okoti na suku, donc suku dieto, donc soko pasi eleki makambo eleki, makambo tout ça okobenga tata Nzambe, donc okobenga ye suku na ngai, yo pena terminus na ngai, donc toloba ndenge wana yo terminal na ngai. Munkumbu ya ye mwatuka nkumbu ezi za kintsaku. Alors na kombo wana esika euta bakombo oyo ya kintsaku, esika euta bakombo oyo ya kintsaku. Donc omoni soki mutu akomi na suka na terminal ake mpenza sikoyo ake komipesa mpenza Nzambe, yo nde makambo oyo nakokango te, yo nde okomi sikoyo suka na ngai eza epa na yo. Alors ntango mutu akomi na suka na epa na ye aza kosala makambo, ntango mosusu makambo mosusu omona bakoya kobenga ye busuku, musuku, kisuku, basuku. Sika wapi omoni kombo basuku pa ebima yango, omoni basuku bango nyonso soki otali bango baza bana ba ntsaku. Tokoti na nzela ya sambo, tokotele mu nzela ya nsambo dia sakula isamba nzila, kosakula donc kolongola matiti ezali kosala nzela. Katula mvindu kolongola sali, bosoto to enlever les saletés na français. Velesa Lovelesa komipetola. Ye mpe bikula mpe kobikola. Yango nyonso ezali kobongisa nzela. Isavo zaikisa mama na bwa, donc elingi koloba ete zaikisa koyebisa makambo oyo ekokweya ma mana bwa ba, oyo ekokweya meti bwa oyo ezali kokweya ye mana kwiza kuntwala na oyo ekoya liboso kuna. Mu kikongo kya nkulu na kikongo ya kala babikula isuma mpe na kikongo ya kala babikula isuma mpe donc oyo babikula ezali mpe suma mu mpanga na verbe oyo mpo lingala nayebi te soki verbe elakisi nini na verbe oyo suma donc ela tolimbola nanu malamu soki ozali ko, ko kosakula isamba nzela kosakula ezali kokombola nzela katula mvindu longola kolongola salite kovelisa komipetola ye mpe bikola mpe kobikola isavo zaikisa mama na bwa elingi koloba ete omoni soki obikoli omisokoli obandi soki okobikola okomona makambo oyo oyo ekokweya na oyo ezokweya sikoyo na oyo ekoya. Donc ozomona na liboso kuna oyo ekoya na bafrançais babi na futur ya makambo ekoya. Yango na kikongo ya kala bazali kobenga kobikula, bazali kobenga yango mpe suma, bazali kobenga yango mpe suma. Alors sikoyo tokei boye mompanga, donc na verbe oyo ya suma, yango nazongeli mpena mpo bato bakotisa yango malamu. Na verbe oyo ya suma, mpanga na kikongo elakisi verbe, donc na verbe oyo ya suma ewuta bakombo oyo mwatuka nkumbu ezi za kintsaku, ewuta bakombo oyo ya kintsaku, musuma musumba, bakombo wana pe ewuta na kintsaku. Soki omoni mutu oza na kombo oyo to bapesa yo kombo oyo na bakoko na yo, yo olongola yango, yebaka osalaka buzoba. Kasi fo oyebaka ke ata luvila na yo ntango elandi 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 eye kobunga, eye kolongwa na kintsaku, ntango mosusu eye kota na kinzinga, ntango mosusu eye kota na kimpanzu. Me ntango oza na kombo oyo musuma musumba, okoki kozwa luvila pe ya kintsaku ya ntsaku ekomi nango ya yo, parce que soki olandi origine ya kombo oyo ewutaka na bantsaku. Kasi ntango mosusu ezalaki kombo ya tata na yo, tata na yo azalaki ntsaku, kasi mama na yo azalaki mpanzu to nzinga. Kasi ntango yo obungisi luvila na yo, obungisi luvila na yo, moza na kombo ya musuma musumba, yeba ke oza kaka motu oyo owutaka na ntsaku. Yango wana tozolimbola. Tokomi na nzela na biso ya mwambe, tokotele mu nzela eto ya nana. Ntsaku kingunza kakele salanga, ntsaku azali kosala kingunza. Isavo munkalasani ye mwanda kakele kotanga, elingi koloba ete azalaki na kokota na, na azalaki kokota donc na nkala, azalaki kokota na harmonie na mwanda. Mwanda elakisi l'esprit. Azalaki kokota na nkalasani na mwanda, donc azalaki kozala na harmonie na mwanda. Kota munkalasani ye mwanda ye vovila kuntia lutumu lwa mpeve lya kele bikwanga mu kikongo kya nkulu vo kwimba. Voilà, mosala eza mingi awa, namoni na kokosilisa yango te, kolimbola eza mingi awa, kolimbola eza mingi awa, na kokosilisa yango te. Tokosuka kaka na kapu oyo ya mine, nsima nango kapu mosusu wana te, tokosuka kaka na nzela oyo tozali na nkumbu za ntsaku. Nkumbu za ntsaku, tokosuka na nkumbu za ntsaku. Kapu wana mosusu tokotanga yango mbala nsima. Bo sonama, bosonama, bosonama, bosabone, bosadome mpo makambo elenge ezali awa. Soki ozolanda yango te, eza mwa pasi mingi, e mingi mingi mpo na bino bana ba Congo, esengeli na bino bolanda yango mingi. Puis tozosenga na bana Bangala, Baluba, Babembe, Bawota, Banani, Balunda, Banani, Batota, bino nyonso tu bolanda ngai, pamba te na nzela na ngai oyo nde bokozwa ndenge nini bino mpe bokoki koluka ba oyo ya bino. Tobandela. Isavo munkalasani ye mwanda kakete kotanga, donc elingi koloba ete azali kokota na harmonie na esprit. Kuntia lutumu lwa mpeve diakele bikwanga mu kikongo kya nkulu. Soki okoti à outrance, donc soki obandi kotuntuka, obandi kozwa mpeve, bazali kobenga yango na kikongo, na kikongo ya kala vo kwimba. Neti sikoyo balobaka, ah, akoti na molimo, akoti na molimo. Na bakongo biso tozobenga yango kotele mukwimba. Evo kwima, kwima. Yila evo bila, yila evo bila. Kwita evo kuta. Nyonso wana baza kobenga yango wana kwita, e, baza kobenga yango kwita, ntango mosusu kuta. Ye sangila, awa okomona manyanga isangila bazalaka mpe esangila. Mumpanga zazi mwatuka nkumbu ezi za kinsaku. Na baverbe wana moni oyo nyonso natangi wana eza baverbe. Na baverbe wana yango wana bakombo oyo ezalaki kowuta na bakombo ya kinsaku oyo ebimela. Donc bato baza kozwa bampeve wana banini, bazalaki kosala kobikula makambo ebele ebele. Donc bazalaki kobenga bango na bakombo oyo, balata bakombo oyo: kwimba, kikwimba, lwimbi, buvidi, mubidi, bavidi, bavili, lwila, mbwela, mbwila, kikwiti, ntsanga, kasanga, kinza, kinsazi, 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 ki, no, bolimbisi license bambuta, kasanzi. Omona mpe baluba mingi baza na nkombo kasanji, kasanzi, kasanzi. Mpona ebandela ntanga ye mabe, tobandela bakombo na bakombo oyo ya kinsaku na bato oyo bazalaki solo bongo mpena kokota na molimo to kotuntuka kozwa mpeve. Bango solo bongo bazalaki kobenga bango na bakombo oyo: kwimba, kikwimba, lwimbi, buvidi, mubidi, bavidi, bavili, lwila, mbwela, mbwila, kikwiti, ntsanga, kasanga, kasanzi. Moni sika wapi boyoki makambo ebele ebele wana, bamboka mpe mingi natangi eza na bakombo wana. Sikoyo tokoti na nzela na biso ya libwa, tokotele mu nzela ya voi. Ntsaku i mwana wa mbuta mu bana ba nkulu nimi. Ntsaku aza mwana liboso na bana ya nkulu nimi. Ye mpe ngwankazi ya mbuta ya bana babusi kiandi nzinga, mpe azali noko ya ndeko na ye ya mwasi nzinga nimi lukeni, nimi ya lukeni, ya ya nzinga nimi ya lukeni. Donc yango wana bomoni, donc Ntsaku azalaki mwana liboso ya nkulu nimi, azalaki mpe noko ya bana ya ndeko na ye ya mwasi ya ya nzinga nimi, entre parenthèses lukeni, donc nimi ya lukeni. Bafwete kitukanga muntinu bazalaki kitukanga, bazalaki mpena solo moko kobongama mpena na lombango. Kitukanga mintinu, kitukanga mintinu munsiankulu na ntango ya kala. Muvova vo ngwankazi bavova mpe vo muyombo. Mpona koloba noko, ngwankazi elakisi noko, bazala koloba mpe muyombo, muzombo, mukimbuta kia kingwankazi na kibokolo ya kinoko kia ntsaku oyo nkulu ntsaku azalaki nango, ewuta mpe bakombo nkumbu mwatuka nkumbu ezi za kintsaku, ewuta mpe bakombo oyo ya kintsaku: zombo, kizombo, kazombo, muzombo, bazombo. Yango mona biso tolobaka la voie lactée, la voie de l'oncle eza lié na ntsaku. Oyebi mpona nini? Mpo azalaki ngunza. Mpo mingi mpe na Bulia Kongo bayokaka la voie lactée, la voie lactée, nzela zombo, bayebaka te. Makesa mingi mpe lelo bazwi, ngai mpe nazwaki deja mpo natangaki, bino mpe bozwi mpo babiloko ya mike mike oyo ta mosusu mpe toyekola yango te na mazikwa. Moni sikoyo awa yango wana esengeli na bino bosabone massivement, mpo ngai nazwi kaka mosala na ngai ya koya kotanga mikanda longi ya kongo makanda na nde mwanda nsemi ya koma, mpo na ndimi mpe te ti mokolo ngai nakozonga na simu Kongo na kotangaka yango kaka, mpo eza ebele. So mikanda esili na koti koti na bakongo dieto ti soki esili, ale nabandi kolozwila bino mandanda, bamandanda moko moko ya mpova ya makongo ya nini ya makongo, nabandi mpe kotangela bino mwa biteni na biteni. Donc nalobi ke ti mokolo nakozonga na simu Kongo nakosilisa kotanga longi ya Kongo te. Ya matondo bampangi bambuta, boyebi sikoyo nzela zombo. ewuta wapi? Bomoni sikoyo nde tolobaka nzela zombo na kikongo la voie la te soki ewuta wapi? Donc yango wana bazombo bozalaka na motema monene ya koyambaka bana nyonso bakowutaka na mboka nyonso ya katiopa. Bandeko na so bazombo, botikala kozalaka koketaketa wana, o oh, bino boza wa bino Kongo ya kati, o oh, bino boye, o oh, bino boye, bino bazombo boza banoko, bozala na motema monene ya koyambaka biso nyonso tu na katiopa mobimba e mingi mingi bakongo nyonso tu, mpo bino boza na motema monene ya banoko, boza banoko ya bakongo nyonso na mokili. Ntango za nkaka ngunza vokotele munkalasani ya biza ye mwanda, ntango mosusu bangunza mosusu soki bakoti mpenza ya solo bongo mpenza na mpeve ya molimo, meso mandi mamona mamonanga ntemo wa nkembo wa mazulu, misu na ye emonaka polele na, bis, na, na, na bisengo oyo ezali na likolo na simu Kongo. Vantadisi ya nkembo wau na emoneli ya esengo oyo ya bwania oyo yandi walemba nanga mubaka mpova zalunga mundinga zanza yaye ye akokaka alembanaka solo bongo mpenza ulemba nanga mubaka mpova zalunga alembanaka solo bongo mpenza kozwa maloba oyo esengeli na monoko ya mokili wana ya mokili wana molimo muzaikisa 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 mo kwa bantu mpo na kolimbolila yango to koloba yango na bato. Ikuma ngunza wa kitukanga na dingidingi. Yango wana bomonaka ngunza akomaka na dingidingi. Dingidingi elakisi baba. Baba babengaka yango badingi. Moto oyo alobaka te, hein? Babengaka bango dingi. Yango bomonaka ba dia dingi. Ba dia dingi. Babengaka yango palmier silencieux. Moto yango bomonaka moto wana akomi silencieux. Isavo yandi wavwatanga madingu, elingi koloba ete ye avwataka madingu. Madingu yali moto oyo asete. Quand il te tait, donc oza na madingu, le silence. Entre parenthèses, le silence, yango babengaka madingu. Mpe yango biso so bayebi biso ke vwata mpeve ya madingu, donc balobi na yo ke il faut te taire, il faut ozala na kimia, il faut otika koloba. Eza mosusu biso tolobaka yango mpe ntango mosusu mwana azoloba loba ebelebele, yango bamoko olakisaka bana yango ngeye vwata madingu. Vwata madingu, donc tika koloba. Bakongo so baloba kala na pi mwa nsamu wau mwatuka na, na makambo wana etuka nkumbu ezizaki nsaku omoni na makambo wana ya kolata mpeve ya madingi, kozala calme, silence, te taire ou bien te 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 taire. Yango wana balobaka nkombo wana euta soki oza na motu oyo ozalaki na molimo wana, soki ozwi molimo mona ovandi calme, babengaka bango badingi, kidingi, madingu, badia dingi nde nango toloba ah, badia dingi, arbre silencieux. Tokoti na 11, tokotele mu nzela ya 11. Nsaku wakala ngunza yandi wakala muntu wazaya muki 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 kia mukiyala luvingila msetso bambuta mukukiyala vantadisi ansamu miamio ya solo bongo mpena. Nsaku azalaki ngunza, azalaki mpenza mutu ayebaki mpenza kokamba makambo na miso ya bato, nsamu makambo nyonso bantadisi ya nsamu miamio na makambo nyonso azalaki koya. En tout cas ya solo bongo mpena nsaku ayebaki ndenge nini akoki komikamba. Donc omoni moto oyo azwi makambo ayebi siko ndenge nini akoki kotambusa yango. Donc nsaku azalaka bongo muntangu ya kiese ye muntangu ya kiadi na ntango ya esengo mpe na ntango ya mawa. Nsaku wasikila mungemba mungemba ntima. Nsaku azalaki mpenza moto oyo avandaki mpenza na esengo na motema. Ngemba ezalaki esengo, donc la paix. Ngemba elakisi kimia, la paix, ndenge naloba esengo na bolimbisi nsense bambuta, excusez-moi pour ce lapsus. Ezalaki mpenza, azalaki mpenza moto oyo ya ngemba muntima, azalaki moto oyo azalaki na mpe kati na ye, azalaki mpenza moto oyo avandaki. Moni bana oyo bazalaka aza mpenza kimia, tomona yango mingi na bana mosusu, omona mpenza azalaka kimia, soko likambo ye azoyeba ndenge akokamba. Ozomona mwana moke na ndako, mama tata azotuntuka, me mwana wana azo koadoucir bino, azotambusa makambo, omona mpe akina makambo ne kimia mpe asilisi yango. Bana ya ndenge wana boyebaki aza na mpeve ya kinsaku kati na ye, esengeli tata to mama bosunga ye na nzela wana. La paix ye yenge luvuvamu yenge yenge mpe eza la paix, esengo, bwanya, kimia. Luvuvamu, mona moto aza na luvuvamu, moto mpenza amikitisa, ekomikitisa wana abenga yango luvuvamu. Evo nkamba mpe evo nkamba mpe mukadulu kiaki kya nkulu ntsaku mwatuka nkumbu ezi zaki ntsaku na nkamba. Nkamba eza moto, donc luvamu na nkamba, donc eza elobaka eloko moko, me nkamba eza susu na aspect mosusu ya kosakola to so omoni likambo ezoya mpona kosakola yango na miso na bato, balobaka mpe moto wana aza na eloko wana ya aza na, donc aza mpe nkamba. Yango omoni mpe ntango mosusu bomona nkombo na nkamba na ezaleli wana mokadi lukiaki ya nkulu nsaku, na ezaleli ya nkulu nsaku wana mpe azalaki nango wana. Yango wana bakombo oyo ewuta ngemba kingemba bukamba. Tokomi sikoyo na eteni na biso ya zone ya mibale, tokota monzela ya kumi ezole. Nsaku wakala muntu wakele sikilanga ye ntima walembama vantadisi vantadisi atia evokiozi. Nsaku azalaki mpenza mutu oyo azalaki mpenza na kimia, azalaki mpenza kovanda sikilanga, donc azalaki mpenza kovanda na motema ya kokita na, eta, na, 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 na likambo ya moto to ya malili. Kiese evokiadi esengo to pasi to mawa. Lembama indembo mulemba mulembama kwa ntima nsaku mwatuka nkumbu ezi zaki nsaku. Na kolembama na ye na motema na ye ya kitana na, ezali ndembo oyo ya lembama oyo euta na motema ya nsaku, bakombo oyo euta na ezaleli na ye wana, na ezaleli na ye wana ya lembama wana, bakombo oyo euta lemba malemba nkulu kalemba ikelemba ye ndembo. Bato baza na kombo ya ndembo, boyebi sikoyo esika wapi kombo na bino euta ndembo. Nayebi mpe yaya moko yaya ndembo yenge kiaku, oyebi sikoyo pai kombo na euta. Nzela na biso ya 13, lumbu kimosi muntia nkulu bakongo banwana mvita ye bambaka. Mokolo moko ndenge na kotala ba bateke ntango bayaka bayaka kobunda na bambaka, bamochwa bapigme. Lumbu kimosi muntia nkulu, mokolo moko na ntango ya kala na mboka na biso, na ntango na biso ya kala, bakongo babunda bitumba na bambaka, entre parenthèses le pygme sense bambuta. Ngunza yimosi, ngunza moko mwisi luvila lwa nsaku, ngunza moko azalaki moto ya luvila ya nsaku. Kumbu andi ne makaba, komona ezalaki ne makaba watelama ye saku muna binwani bya Kongo, atelamaka mpe ya saku apesaka apambolaka solo bongo bina babundi ya Kongo. Kuntia lusaku munu lwalu na se ya lusaku munu wana, na se ya mapamboli wana, binwani bya Kongo bya yantika yaka madionga makala ku basikanga bambaka. Na tango wana kulu wana atelamaka wana makaba oyo apesaka bango lusaku munu wana, apesaka bango asakumunaka bango, apesaka bango mapamboli wana. Esika wana bakongo wana babandaki ya solo bomona koyaka madionga, madionga ba flèche, nayebi te na madionga, nayebi na makonga, voilà, na lingala makonga, bazali kobwaka makonga ya bambaka, bango bazali kokanga yaka, bazali kokanga koyaka madionga wana makala kubasikanga bambaka oyo bazali kobeta bango na bambaka, bapiki bazali kobeta bakongo wana makonga. Ale bakongo wana kombo bazalaki na lusaku munu, bazalaki na mapamboli ya mbuta wana ya ngunza wana monene wana. Ale bango bazalaki makasi ya kozwa mpenza koyaka, koyaka elakisi kokanga ba makonga wana, yaka yaka. Yango wana baza kokanga madiongana ko basikanga bambaka na teye bana bane Kongo banunga mu mvita ya yango na bakongo ti balongaki bitumba wana tuka yina ntango na ntina ntango wana kilombo armée donc, donc entre parenthèses kilombo elakisi armée kia Kongo kilombo kia Kongo vo kiena muntoto mia nkumbu za nsaku soki banda ntango wana ti lelo soki bomoni na mabele ya Kongo baza na nkombo bansaku binwani bia yantika bikwavo yango bakomaka kobenga yango binwani donc babundi wana bakomaki kobenga bango mayaka makongo bakobenga yango mayaka makongo mayaka i nkufukulu a mayakala isavo babakala mu kikesa bakulu beto bauvo yango wana bakomaki kobenga bango bato wana bankumbu za nsaku binwani bayantika bikwavo bakomaki kobenga bango solo bongo mpena mayaka i kumfukulu a mayakala donc elingi koloba ke makasi ya bayakala isavo babakala bakikesa elingi koloba ete mibali mpenza oyo ya nguya makasi yango moni ya kikesa ya kimobali ya bitumba ya makasi yango moni biso tobengaka na bungi ya kongo makesa bakulu beto bauvo bakoko na biso bango te mayaka makongo mayaka mbele mayaka mpunza donc mayaka makongo donc bacombattant ba, ba, ba ya bakongo bango bazali koyaka mbele e bazali koyaka mpunza donc baflèche wana babibundeli wana nyonso bazali koya ntoto wa vwanda mayaka makongo wavena wavena nkumbu vo kiyaka mabele oyo bevanda mpenza solo bongo mpenza babundi ya kongo mabele wana bapesa yango nkombo kiyaka Kansi bantu bavwanda nga muntoto wowo bavewa nkumbu vo bayaka. Bato oyo bavanda na mabele wana bapesa bango nkombo bayaka. Munsamu wa umwa tuka nkumbu ezi za kintsaku. Na likambo wana nde esika wapi euta nkombo oyo ya kintsaku. Mayaka, kiyaka, buyaka, bayaka. Tokomi na nzela na biso ya 14 kotele mu nzela kieto kia kumi na ya muntangu ntinu wa ntete wa solwa ku Kongo dia mpangala na tangu eh, na tangu eh, mokonzi ya liboso aponamaka na Kongo dia ntotela donc ntinu elingi kolakisa mpo na biso elingi koloba na bakongo elingi koloba roi ntango roi mpo nazoyeba te ndenge nini na kolimbola yango na lingala Ntango mokonzi ya liboso to roi ya liboso aponamaka na Kongo lya Mpangala, Kongo lya Mpangala eza Angola, Kongo lya Mpangala eza lokola ba ba Mbanza Kongo, eza lokola ba Makela Luzombo, ba Kimpangu, ba Wige, nyonso wana babengaka yango Kongo lya Mpangala. Bisi luvila lwa nsaku bazola vo ntinu wowo kasolwa mu luvila lwao. Bango balingaki ya solo bongo mpenza roi wana aponama mpenza na luvila ya nsaku. Kadi ibau batuka mu mwana wa mbuta wa tata nimi parce que mpo na nini bango bawuta na libumu ya mwana liboso ya tata nimi. Idi na besi luvila lwa nsaku basaki mpala mu ntima mumona vo imwisi luvila lwa nzinga sololo mukala ntinu. Yango wana ba baluvila ya nsaku basalaka mpenza kimpala, kimpala ya lizuwa, Basalaka zuwa mpo bamonaki mpo na nini luvila la nzinga mutu aponamaki mpo na kozala mokonzi. Bonso bweni na nsiku tuka ntangu yoyo luvila lwa nsaku lwa kudukulwa mpe nkumbu vo. Banda ntango wana, ntango bato wana basalaki zuwa wana, ah, mpo na nini biso te, biso tobundaka, biso tosala binwani, biso tosala bacombattant, mpo na nini biso te kaka nzinga, ah, esali lokola mwa koswana. Alors na ntango wana soboso bweni na nsiku ndenge wana mibeko lokola ezali tuka ntango yoyo na banda etango wana mibeko epesamaki banda ntango wana baluvila lwa nsaku lwa kuduku lwa luvila ya nsaku ekomaki kokita sikoyo na bakombo oyo mulaza nlaza kinlaza kadi mulaza mbangu duluvo kimpala Entre parenthèses, la jalousie. Donc soki oza na nkombo wana, yebaki nkombo wana ebima na jalousie. Ya solo, bambuta na bayaya, nakanisi tokomi na suka na biso. Sikoyo nakokende kaka lokola nabandaki Nsaku, nasilisa ye. Tokotanga sikoyo nkumbu za kanda dia mokulu Nsaku. Tokotanga sikoyo baluvila nyonso ya mokulu Nsaku awa, bakombo nyonso tu awa ya Nsaku. Soki nasilisi Nsaku, nakanisi mbala ekoya tokotanga kapu na biso ya mitano, esika wapi balobi nkumbu zaki mpanzu. Tokotanga nkumbu zaki mpanzu. Donc toza nano na baetape misato awa mpona makambo oyo etikali eza molai mpo nazolimbola mingi. Matondo, bambuta na bayaya. So nasilisi nde nabaki na kotiela bino moyembo na bino mpo bosilisa yango ntina suka. Bolanda ngai ntina suka mpo bosilisa nzembo na bino. Ya solo, bambuta na bayaya, bos'abonner massivement, bos'abonner massivement, bos'abonner massivement. Bobosana pe te kokendaka na mazikwa na biso. Donc na chaussée de Wavre, na Matonge, na métro ya Matonge, na chaussée de Wavre, numéro 78, esika bokota na zikwa Mbanza Yenge na Belgique, na Pedenam. Esika wapi na France bokende solo bongo mpena na première rue 1, rue Constantin, na Vitry sur Seine, esika bokozwa métro ligne 8, Na bokita na Liberté, Bokita na Liberté. So bozwi bongo mpena na RATP, bokozwa bus 186 Villejuif direction Louis Aragon, esika bokita na rue de la Baignade. Kuna ziko na biso eza na salle Mongania, ebandaka na 13h30 ti na 16h30, esika wapi ya solo bongo mpena bokota zikwa. Mpo makambo nga nakomi ya bozwi biyano te, bokoma yango, bokende kotuna yango na mazikwa, esika wapi bino bokozwa biyano. Kasi mikolo koya tokotangela bino bongo solo bongo mpenza Seigneur Akongo, Seigneur Akongo. Na yango wana esenge na bino bos'abonner massivement, bobosana pe te bopartager, bopartager. Bana bakongo nyonso ya mokili mobimba na bayindo nyonso na mokili bazwa bwana mpe mayele. Tokotangela bino kumbuza kaka ya bakulu Nsaku. So nakomi wana, natili bino nzembo, masolo na biso esili. Mosala koni moyengi ya bakulu. Matondo. Mokufika ye ta kwanzaki na mokuse mpe na koloba na lombango ngina vova vo na koloba ete bakongo batuka munkulu Nsaku banatanga nkumbu ezi za mvila. Bakongo oyo bawuta na nkulu Nsaku bakumbaka mpenza bakolo bakombo oyo ya luvila Nsaku: Nsaku ne Vunda, Kintsaku, Mwanda, Mwela, Yenge, Ntemo, Lemba, Lunda, Kinzambi, Ndembo, Madingu, Dingi, Badiadingi, Kimbuta, Kiwunda, Kivunda, Kimbunda, Mavunda, Mpunda, Kimbata, Kilunda, Kalunda, Kota, Kikota, Kaita, Mukukulu, Nkukulu, Mukukulu, Nkukulu, Mukukulu, Nkukulu. Ntango mosusu bokomona ndenge bokozwa barime wana etya bino mwa mobulu. Yango wana nazo kokende na malembe na articule. Nkokolo, Nkala, Vita, Vitamini, Vitanimi, Yitanimi, Vitanimi, Yitanimi, Mulaza, Nlaza, N liboso, Nlaza. Nlaza elakisi mpe orange, orange si je ne me trompe pas. Orange. Kinlaza, nyonso wana elakisi kaka ndenge moko. Kinkala, Kinimi, Mukala, Milimina, Kabemba, Milimina, Kabemba, Kimpemba, Mpemba, Mvemba, Kimvemba, Mbemba, Lau, Makunku avec ba N, Nku, Nku, Makunku, Nkunku. Ninga nanga moko mpe nayebaka totanga na ye komoni nkunku yenge kakumbuta nkunku. Ntsongo, Ntsongo, Ntsongo ebandi na N na Ntsongo ebandi na T. Ntsongo, Tsongo. Kimanga, Kimbika, Kimvika, Kiyuvu, Mabika, Kiuvu, Kintsengele, Kintsumbu, Mbika, Machukula, Machukula M A T S A, Machakula, nsila nlemvo, Machakula. M-A-T-S-A, Kula. K-U-L-A. Machakula. Mvika. Nayebi moto moko mone mvika. Nasi namonaki na bateyote. Nsengele. Kibwila. Kimbwila. Kibwila na kimbwila. M eza na katikati ya ki. Kimbwila. Kimpila. Kingidi. Kingila. Kividi. Kiyidi. Kivila avec V. Kiyidi avec Y. Mayidi. Mayidi eza mboka moko bandeko na ngai na Kongo dia ntandu ba bantandu kuna mayidi ne yidi ngidi mboka ba ngidinga ngidi nzidi nsivwila kwimba kikwimba kikwiti lukuti. Balabala lukuti bambuta na bayaya na ngai baba lukuti oyo na quartier na ngai esika na koleli lukuti. Sangila lusangi nsenga ngimbi yimbu yenge mbuta, mbuta ngimbi yenge kyaku mfumo ziko ku Londres yenge kyaku mbuta ngimbi yimbi ndinga kindinga kindinga mavandu mantsanga mantsanga na te hein? Na te mantsanga musenga ntsanga ntsanga avec n liboso ntsanga mpanda ya yenge ya ya mpanda yenge mbuta mpanda mwema kimwema ngandu masaka masaki yenge mbuta masaki ku Allemagne kilemba kikamba nkamba kilemvo lemfu mboko eyebana mingi lemfu kilemfu ngemba mboko pe eyebani ngemba kingemba kiyemvo kiyongo yongo zongo vuzi kivuzi kintsembo masembo ntsembo nsemo kimfuti mfutia mfutia mvemba makaba yenge ya makaba ntumba ntumba kintumba mowa kyowa kikyowa ntamba ntsimba ntsimbi ntsimbu ntsungu ntsongi kimayala kimiala. Mboko oyo mboko bayaya yenge kyaku yaya yaya lumengu mboka na bino kimiala miala nkuu toto moni pa nalobelaki makambo nzinga nkuu nkuu mayala moni ezolanda na mayala kimvimba mvimba fumvu fumvu eza mpasi mpona koloba na koepele f u na kikongo f u m v u mpona ba français f u m v u kimfumvu ki k i f u m v u kifumvu mafumvu kimakala kiyaka mbakala ye bonso bobo bongo na bongo po esuki te eza bakombo ebele kasi oyo totangi yango wana mpenza ya solo ya ebandeli na mbuta na bayaya mosala kuna muyenge ya bakulu yo yo.